Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Maître Mpembe Bazin, aux alliés coordonnateur et à dynamique, le changement c'est maintenant. Lélo, Martin Fonlo a déjà annoncé que dans le week-end, à cause de la grande mort, le meeting est pour l'ingé la Kuna. Bino Bouyambia Mondeni. Ndeko concernant Ndeko Oto Cité Combo, Ndeko Martin Fayulu, Nako Kiko Yebisaye Loko Moko Ete Sengeli, Ami Bosana. Komi Bosana, pas Nandenga Mabeke Atika Politique, mais Sengeli a tourné page na Oye Taleli Maponami. Lelo, et Sengeli Bisonyon surtout Tozala na Vision Moko. Nous avons soutenu ensemble et que alternance Ezala Namboka. Et que alternance wana ezongeli batoya FCCT alternance wana koyi na camp ya opposition esengeli biso nyonso lelo toza na esengo et que parce que alternance ezana maboko ya bato ba milité na opposition ebele président Félix azali président ya bato nyonso tout lelo bande ko ya lamuka azali ko se lancer na biloko mosusu ya o ba meeting. Oui, nous sommes dans un état de droit, esengeli mutu a s'exprimer. Mais cet état de droit là ne doit pas se transformer à une autobengi impunité. Parce que nako sala ba meeting oko risqué o lobo lobete nozo monete nozo loba malamu alors que koko isayo na bambeba okoyi na ku ya loi pénale na biso ba kolandela yo pona rébellion pona mouvement insurrectionnel pona boye na boye nazali ko singa bango bazala na maîtrise ba raisonner qu'est-ce qu'ils peuvent faire et surtout que ceux qui boyoki le loba ndeko ya cash ba kanyinze la te ba lubi bango pe baya to sala na bango. Martin Paul se réclame vainqueur et élection. Comment est-ce que yé azo considéré ba yibiye victoire abo ko senga na kimia batika moyibi d'après appellation na bango a jouir na pouvoir a oyo ezali ya lamuka. Ndeko sengeli ko yibe ke wana eza trop fort ya biloko oyo ndeko Martin azali ko réclamer. Wana eza neti ko bosana lelo ba institution judiciaire o tozali nango lelo na mboka biso nyonso tosili koyeba ete seni o ezali habilité pona ko annoncer ba réélection basilai ko annoncer et que ndeko Félix nde asilai koleka et puis seni ba lobby biso to annoncer que ba élection provisoire ba élection ya suka ezali nde apanage ba résultat ya suka ezali nde apanage ya ko constitutionnel pona yende azali organe habilité ya reconfirmer ndeko nanga sila iko za ba résultat na ye atindiki yango na bazuzi ya ku constitutionnel ndeko Fayulu asila ki kozwa décision ye na entourage na ye balobi to saisir ku constitutionnel basila iko sa la requête na bango e bandaki nanu na requête ya ndeko Kalele après ya ba avocat ya Martin Fayulu ku et se décider balobi ba confirmer ba élection oyo ba résultat oyo seni asilaki ko bimisa nga na moni ezali susu ya mutu ya te pona ndeko Fayulu a se jeter na ba débat moko o tozali ko qualifier ngo na français ba débat moko stérile oyo ko produire ye ata eloko moko te tosilaki ko mona ye alobino nazo sala requête na ngai na adresse na ba institution oyo ezali habilité pona ba tali langa makambo amoponami batiki eloko wana lelo ekomi lisusu no to sala mukanda to komela ba chef d'état ba o bazalaki na union africaine asali mukanda na ye na kati ya mukanda na ye soko tali mukanda bien na miso ya droit ko comprendre que non il demeure toujours na hypothèse ya confusion bazo sala makambo moko oyo ezali précipité et puis na mukanda na ye azo na chef de demande azana chef de demande na kati ya mukanda tantôt azali ko senga alobi ngai nazali ko senga bino bosala bo constituer commission azali ko senga na ba chef d'état ya union africaine ba constituer commission pona ba kita na Congo ba ya ko vérifier makambo oyo ezalaki ya ba élection wana demande aliboso ya mibale alobi dans 6 mois sengeli to organiser ba élection tala dimension ya mboka na biso ndenge ezali tala d'abord ndenge ba élection auto cela iko sala comment ça nous a pris du temps combien on a ya forcé à monsieur Kabila pour na été tout organisé ba élection mais ko senga réorganisation ba élection c'est quand ndenge tozo lobana français c'est utopique ça c'est donc ça ne se conçoit pas
ça demande moko lelo oyo na yebite comment na koki ko qualifier en français, mais peut-être bazo salango pour ba besoin na bango po na baza la lèse, mais ezali bango moko ninge bazava na basili ko yebete eza démarche moko e ko aboutir ata na solution te. Je pense que vous avez bien informé, mais population pe baza bien informé ndeko o tozali na yele le président de la République asila ye ko kende Union africaine na mitan muke ba PCL sous ba charge a comme deuxième vice président, mais quelque chose o ya mutuya lelo Congo ezo assister na ba réunion minene ya ba prise de décision. Donc ce qui problème moko le lois ali, donc Congo esengeli pe bazali informé esengeli pe toye be ke non d'ici 2021, donc président de la République o tozali nango azana chance mille chances ya a occuper azala président ya Union africaine ezali lo moko ya ya mukete pona biso Congo eza déjà ezo kené déjà liboso. Donc esengeli biso nyonso tout tocha ndeko Félix maboko na programme ba ko présenter biso tozo zela ba présenter biso ponete tomo na bango vision na bango ke liboso ponete peuple congolais a se retrouver na programme na bango wana. Bozali kozela nini na entendement na Puno par rapport ya nouveau gouverneur ya ville wa Kumkoya soit na Puno ezali gouverneur au bakina kona azala le lenge nini pe bo pona minaye essentiellement na logique nini po ba population ou va aller pour répéter qui cherche sa santé, qui cherche sa mamboulou, qui cherche ses anabandila, basse sur la chemin. Population ya Kinshasa, basse la kiko kenina ma pona, basse la kiko décide et ke ba pona, ba e to bengi ba député provinciaux, tout cela kiko pona bango selon ba programme na bango. Oh ba yela ki population et selon pe ba vision na bango. Ba élection on est aussi là, mais awa esengeli ba député wana basila ko pone la biso oyo a ko remplacer ndeko André Kimbuta na gouverneur ya ville ya Kinshasa. Esengeli koyebisa bandeko wana ba o bazana ndingisa ya ko pona gouverneur et que ville ya Kinshasa ezali ville moko oyo ezali miroir pour la République démocratique du Congo, et les villes moko yaba institution. Et sengeli ville wana ezalana image moko ya malamu. Et sengeli to pona gouverneur ou bien bango ba biso to pesi ningisa ba pona gouverneur oyo ako redorer image ya ville ya Kinshasa. Mabulu o tozali komona partout esila kosila ba fulu oyo tozali komona partout ezali kopesa ba maladi esila. Profil nini pour la gouverneur o ya bongo o akosilisa pa o akoya kosilisa kolela ba kinwa profil nini fois ana na bande konyoso ba ezali ba lakisi souci ou bien souwe na bango ba posile bango nyoso bazali malamu ba tangi ba kelasi tosila yiko mene ba recherche tomoni eke bango nyoso bazali malamu ya mabe azalite, mais sengeli kozala na profil ya gouverneur moko o yaza visionnaire o esengeli e ke soki aye ameka kozwa souci lelo ya o ville ya Kinshasa ezali nango na yangonde biso na ba ndeko nyonso wana tosila ekomona eke na ba kandida ba nyonso bazali oyo azali na profil ya malamu oyo azo répondre na ba critère e ke a diriger ville ya Kinshasa. Tosila ki koloba eke bande konyoso wana ba député obiso tosila ko pesa bango confiance ba chamayele na bango ba pona ndeko oyo biso tozali ko benga Laurent Batumona, parce que tozo trouver na ye moi esprit wana managerial azali ndeko moko azali conflictuel te azoya na ville ya Kinshasa pona koya kozwa luxe te, parce que oyo esengi ba moyen tozo moni kino asili kozwa aza deja na yango ba mosusu pe baza nango, mais to trouver que non epa na ye azali na makanisi moko ya malamu et surtout ninge azali na vision moko tosila kolandela ye pendant campagne na ye tomona ke tino aza na vision moko pona ko changer image ya ville ya Kinshasa. Yango nde tozali kosenga ya bande ko député wana ba yenga yenga te bacha mayele na bango en place pona ba ponela biso ndeko Laurent Batumona pona a diriger ville ya Kinshasa
pona Kinshasa ezwa image na mbo ya kala utubane kubenga Kin Label. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.